Obwakaki ngai yo oyo olokotaka biloko na pamba opesi ntina ye. Voilà, et voilà, disons toujours en forme. Donc, aujourd'hui de la presse, avec qui on l'a la tête. Aza toujours telema mpo asala bino ba bien, asala bino batokos. Donc nde bomona naza na encadrement ya deux jeunes mo pembe nanga, kote mobala muscle, kote neti musicien, ndeti point d'interrogation. Donc naza na baartiste na yambi lelo na plateau nanga. Nazala nanga toujours ya kotema. Songo omoni nga navandi, seke ezaka likambo oyo avanda, mais nazalaka toujours bon, nalembaka nanga te, kaka bon, azotambola. Aujourd'hui de la presse azomarche, azotambola, azoluka luka luka po asala baoyo aye ya babien, asepesa baoyo aye. Donc pembe na nga naza na monsieur Dina impeccable yaga, mobala muscle. Mobali atonda. Suka makambo. Voilà, atonda paquet, atonda poitrine, atonda mokongo, donc. Ah, tika biso, pardon. Eh, écoute, naza na côté ya Ouais, merci ton chef pour la parole. Moi, c'est la foudre Kaki Soda Makas avec PT. Maramoutou. Baétoile, balion to ndeni. Kaki Soda Makas avec PT. Banasi Karala bon tout na Paris, Voilà. Bayebi Marambo, donc c'est ça. Ok, voilà, na plateau na nga naza na Dino impeccable et puis la foudre Kake. Donc ya betaka ne partout. Naza na nga na mingi na koloba te. Bino mo bozomona bato yango baloba déjà, donc baloba déjà. Nazoyeba te na banda wapi, na sukisela wapi. Kote fo na banda epa Dina. Dina, na yangi nayeba, oyebisa biso na mwa mokie. Dina, na art, à part art dramatique ndongo osalaka, olobi oza mobala muscle, osalaka nini libanda à part art? Ouais, Dina part art, ana monde ya sport, ana monde ya judo. Etant so omonaka mobala muscle, biso baloba yango oyo kulu na oyo criminel to nani. Donc maître ya judo, blague te. À part art, à part judo, mwa bakope biso ebele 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 na ndenge. Voilà, étant que mobali quoi. Ouais, étant que mobali, rythme. Voilà. Congo, rythme RDC, donc kobundabunda kaka, donc c'est ça. Voilà, sikoyo nayi natuna eloko nini eatiraki yo mpo okota art? Parce que libanda osalaka déjà un sport na yo quoi, osala déjà sport na yo. Eloko nini atira yo mpo ya kosala art? Bon, ngai eloko eatira nga na comme artiste lelo eza ke na namona bagroupe ebele na République démocratique du Congo, mais groupe lokola Nouvelle Vague de Mama Via, bon, nayebi te vraiment soki ekoki mpe kozala, parce que Ouais, eza déjà, eza existe déjà, parce que ezali, voilà. Non, bagroupe lokola ya Mama Via, soki bagroupe lokola ya Mama Via soki ozala, nayebi te soki kozala Voilà, na voilà. basense wana. Bon, ngai nazalaka nabandaka kolanda mwa relation na nga mo boye na répétition Mama Via. Nandaka tika mwa motu na nga mo boye, soki natiki ye répéti, nazwi nake na ye. Mais alors namona sikoyo bato bazo répéti, namona bachaîne mwa bien, bachaîne mwa baboga, bafilme moko ya kitoko lokola Tasel Wazayadio mwana 10 ans. Sikoyo nga mepesi nga sentiment, namoni sikoyo amour Mama Vie azala nango na bana na ye na répétition, en dehors ya rep, nomona ambiance wana. Donc nabi non, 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 relation Faut na oui, kota. Relation na yo kotika oyo, faut nakata yango, tokoma bacollègue. Nde na kata relation wana na ye, nasoli na bureau na bino, nga faut na jouer, nga faut nakoma artiste, faut nakoma mwana Mama Vie ya Queen Mada. Donc mbala moko mpe mbala moko ti lelo mpe, donc Dina bakoma mpe, donc mwana Queen Oyo aza Mada. lelo. Ouais. Voilà, ok. Dina, na ye nayeba sikoyo, depuis okota art yango, depuis okota monde yango, obénéficie nini, oréussir nini na barelation na yo, oza na nini? Parce que ozokumisa art, groupe oyo eza lokola bagroupe mosusu te quoi. Na kati ya groupe yango, réussir nini? Bon, banda nakota na monde ya art, eloko na bénéficiaire oyo ezala na kati ya motema na nga eza bolingo. Quand mwana bolingo nakuta na groupe na biso ya Nouvelle Vague de Mama Via, nde bayamba ngai, et puis ti na bandi mosala na ngai na mesani na bandeko nyonso. Donc na remarkaki na, bon, na comprenaki ke en dehors ya famille na nga, na famille mosusu, au cas où likambo ekwei, donc na famille oyo bakolandela nga, bakotelema sans kutu ke famille na nga eya nanu liboso. Donc famille ya art ekotelema. Donc namona bolingo moko, donc oyo nayebi nini nakoloba te. À part ça, twana mama moko aza mama moko boboto, mama moko, donc nayebi nini nakoloba te. Apesaka nyonso chance, Ma Vie apesanga chance. Non, balobaki Mama Vie apesaka baka bandeko na ye, non, apesaka mama, apesaka bato te. Donc apesaka baacteur nde te, baactrice nde te, apesaka bandeko na ye. Parce que ye ndenge nini apesa yo? Mais bandeko oyo, bandeko na ye oyo apesaka chance, baza bandeko oyo baza babosser. Soki oza bosser te, apesa chance ndenge nini? Ntongo moni apesi ndeko na ye chance abima, seke ndeko na ye aza bosser, azosala mosala malamu, aosala oyo esenga asalela mama, esepelisa mosala bato baotala biso. Eza lokola nga, mama vi apesanga chance parce que nazalaki na volonté osala mosala. Azomona bolingo, amonaki amour. Mama fi amonaki Dina, chaque séance ya répétition azangaka te, azalaka. Dina azalaka présent na nyonso. Dina mama nyonso, donc alandaka baninga na matanga o nini nini, Dina azalaka présent. Mama fi ebi ça va, loko oza na amour ya famille okuti, et puis oza mpe na amour ya mosala osala, na préféré napesa yo chance, mokili emona yo, bayeba yo, okoma mpe motu un jour. Lelo oyo mpe Dina impeccable mpe, donc na niveau ya libanda mpe biso baza balingaka nga makasi na kana mama fia, biso balingaka nga mpe te. Ah oui? Nayebi nalingaka jeune oyo te, bapakini epesaka nga kanda, aza mpe na ye, donc c'est ça. D'accord, merci beaucoup. Sylvain Mpanga Mau, mama na Jemima, mama na Mima, na Lor, na lela bino ya dégâts. Voilà. Na ye nanu côté ya la foudre. Kake. Comme ta charisme, hein? Non, naza artiste, c'est normal. Kozala charismatique ya logi na monde na biso. Soza trop be mine des arts oyebi la. Voilà. La foudre, hein? Na ye na epa na yo nayebisa yo parce que nayebi te. Parce que nayebi te, na monde ya art, la foudre, mpo bastyle na ye, apparemment balon na libuma mama, hein? Mondeni. Apparemment balon na libuma mama. Mpo la foudre, en fait, nayebi te, yebisa biso nanu eloko ya tirail mpo kota art. Ozalaka musicien, ozalaka drummer, comédien, danseur, to eza kaka ke non, art dramatique kaka ndenge ozosala? Merci pour la parole, ton c'est moi 10 ans. Voilà. Question, il y a trop d'émissions, trop, donc ngai na bana théâtre na nga. Tapesa nga sentiment ça théâtre ya président José de Londres. Quand j'étais en Angola, na Angola, na otaka to ba CD ba disation ekite. Na otaka to ba CD na ah théâtre non peut importer mais na kina no boya ngo fort, no boya ngo fort. Mais ah, elaki na mpe na Angola sati na tai mpe na bi ah donc pour na Angola eza ke parler kaka CD na CD, ba théâtre na ba théâtre. Vraiment. Eh boulot mpe ezalaka normal, bana eza na valeur, kuna mpe na kosala. Abi attention na ye kina osala mosala. Je suis mpe na rakin, naka mpe na toke tosala test na biso na groupe Standard, journal ezalaki ba 2008 2009 na groupe Standard jour de Londres, tozalaki wana na masa nanga Fabrice Bunzardo année 2009 2009 2008, toke na Standard, tosali test na biso pa président de Londres que je sala passant avec mama Charlie Malula bakata Suisse, bambote ebele. Voilà, bambote ebele. Donc bango bayambenga mpena na groupe na bana mpena na bana kokoma comédien na groupe ya Standard ya président de Londres. Ah oui. Mpaka baparcours baparcours, mais actuellement naza nde naza pa mama vie ya Queen Mother immortelle, l'état molakisi, donc naza na Voilà. Na ndenge ya polémique te, na ndenge moko ya bien. Place owuta na nouvelle vague de vie ya yo moko, ozomona makambo yango ezokende ndenge nini, ezomarche ndenge nini? Nde balobaka na kikongo beto na bao différence yena. Donc groupe ya groupe babi, soki moto oza na 1 olingo osala okoma na 2. Soki omoni nga na groupe nazalaki na komi, seke namoniki nakomi na 2. Voilà. Peut-être nazalaki na 1, nazalaki na 3, nanga nakoma 4, donc jamais nakoza na groupe moko bayaki likolo na ye na groupe moko ya c wana esali buzoba. Soki na ye awa, seke namoniki niveau emati awa mpe groupe motema malamu, bachief na nga ba Christian 12 baza ba beau garçon, bavoli tusevu. Voilà. Bango tu baza. Police ndongo moko ozomona makambo wana ezokende. Biso normal, nazwaki mpe conseil ya chief na biso na Angola, Sarkozy. Sarkozy nayebi kende kaka tosolola na Facebook makambo yango wana na Zulu Sarkozy na miel miel quoi, donc miel, miel d'appétit fille oyebi secret ya lolemo FM production. Voilà, bambote ebele. Nalingi nayeba, la foudre, obota? Nabota te, me nabotaka. Obota te, me obotaka? Non, naboti te, me nabotaka. Bana bakenda wapi? Kasi oke jour nazala mwasi, jour nakoma marié, bomonaki naboti. Donc yo mo miyebi deyaki obotaka na miyebi nde obulaka so nava yebaka bota faki elongo na zemi koto ngo okende yango wana oza bosota texte ya grossesse kopeke kobotaka makambo eza ebele yadi nete mpe kasi nakosa bamami nzumba na Paris bagasi kalala bayebi bayebi makambo etali yango lokola obotaka te mokosisa teste kopeke obotaka nolonga no mpe zemi te. Nabotaka nasikaka la boteke na odada boteke na osielmuka ye na américaine obiya Paris, donc moto. Voilà, nazala bino makambo wana ndenge ezomarche. Nazonga na mwa moke na Dina. Dina, toyoka baeko, toyoka trop na nouvelle vague de vie ya ke bato balongwa, mais na kolongwa ya bato wana, en fait nayebi te ya mpo na ngai ezolobama trop. Dina ozofinga, Dina ozoloba, en fait nayebi te. Mais kana koconfondre bango mwa mokieke oyo bango bazoloba eza yo te. Bon, eloko nakolobaka ke bato ya fani na biso bolandaka biso, ntango botala baémission na biso, boyoka oyo toloba, boyoki mpe bien, borecevoir yango bien, et après botambwisi bamessage na bino bien nde botambwisaka biso ya Nouvelle Vague. Toa na temps finga mutu te, mafinga ndasa bongo akofanda te, abengaka ke dina yaka kende finga kingandi, finga kingandi, finga kingandi, ana temps wana te. Mafinga te, abenga oh Christian Dosi yaka, boni tusefo bo garçon mwanza, oh sedi bomboma bebe buchu yaka, bokende bofinga mutu, ana temps wana te. Mafi abulaka bango te, mafi apansaka na bango te, mafi abule mosala na ye, asa mosala ye, asepelisa monde atie na bisa kosepelisa monde atie. Nga nafingi mutu te, nga alobi kaka ke groupe na biso Nouvelle Vague de Queen Mada molakisi kilo monde epanzani te. Donc baoyo bakei bazomona ke baa na place te. Donc omona ke bamati yo na scène, dansel wazali na scène, okoka te. Omona ke doki bamati yo na scène, ozowela rôle, ozowela na rôle na nyama lokwa dose. So nyama lokwa dose, ozowela na dose rôle. So so orate, ozwi yango te, koloba nini, balingaka yo te. Voilà, c'est ça. So owela rôle na dina impeccable, dina mata mekana na meki boye corps. So okei olingi okoma lokwa mavia, zala patiente, malembe malembe Nzambe akosala grâce, malembe malembe okokoma mpe place olingi okoma. Yo okoma wana ndenge vitesse apolo bakei bazofinga, bafinga e toa na temps wana te. Donc bakei ba bonne chance, basala mosala, parce que oyo bakei wana eza kaka Nouvelle Vague, tendance na biso. Donc ka oyo balakisaka bango awa, yango baosala kuna. Voilà. Donc kaka na biso tojouelaka, yango baosala kuna, parce que baza tendance na biso, bawuti epa na biso. Donc ngai lo nalobaka kaka eza kaka ke bolimbisa ngai, nga na temps finga bino te. Voilà. Mafia na temps tinanga na finga bino te, tosala mosala na biso, donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Makambo yango eza ya koyinda esila babilan, makambo yango ezomarche nde tozokende kaka la foudre. Nayebi te soki oza d'accord na makambo dina lobi. Biso toza ami na ye, okotela ye, mais yo moko oloba ngo nano, parce que toyebi dina, toyebi dina bien, eza maboma te, toyebi bien mosusu okotela te. Mwana 10 ans. Yeah, pardon, omema boye epesaka nga mposa, donc posa nini? Titosala. Voilà. Dina soda makasi avec pt nga mpe soda. Mama aloba na raison, kokoma lokola mavi eza kozala monene te, yani mosala. Donc ndenge alobi, banongo bazalaki awa, noki balobaki awa baofinga, or biso awa eza mosala, parce que basoda baza seke eza armée ya olongwe, armée ekufaka te. Basoda nde balongwe, soda kolongwa kende sala soki kirébellion quelque part, mais armée eza kaka. Ah oui. On n'a pas le temps ofinga bato, parce que biso toza na boulot. Ami te, amona omana mbonda ezobima, bazwa mpe nini, bamama batomboki na bafilme ya sikasika ezoya. Donc biso kaka mosala beto na bao différence yena mpe nanga Delar Kimbamba na kati ya Ngola, Sandra Malela na kati ya Ngola, bayebi. Trop kikongo. Mwana 10 ans, nga nakolobaka ke eloko nakoyesa bino, boyebake ebele oyo bazala, oyo bake mopanzi wana, baya Nouvelle Vague, bazalaka déjà baacteur quelque part, bazalaka na baartiste quelque part, bajouaka déjà, baye na ke politesse na bango, na kiminene na bango, baye nango na Nouvelle Vague. Mais faut yeba soki nga na fruit ya mavia, nga na joie nulle part. Nga na wuta na judo na ndako na biso na ye Christian Dozo, abi na ngai basalaka boye, bapesaka do te, batalaka caméra te. Ti lelo mpe nakoma mpe, nakoma mpe artiste, bomona nga mpe par-ci. Christian Doz, mon chef, bambotebele. Na joie nulle part. Dose unique. Nga naza fruit ya mafia, eboti babuki bale basepeli. Bino bowutaka baplace baplace par-ci par là, ngai napesa mavi ya pasi te, napesa dos pasi te, parce que motu na ngai ezalaki, donc nazalaki na motu moko polele moko boye ekangi. Place okosala boye, place okobeta motu, place okobolokolela, place okobondela, nyonso naosala. So bino te bowuta so par-ci par là, bozwi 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 na Nouvelle Vague sikoyo. Donc na oyo babakisa bino epe bino kipelekese, bobeli maboma. Ezali vertige. Nataker Mobutu ko likambo, omona makambo oyo, mama Wili Luweya, omona makambo walukela mwana yo. Qui est à foudre? Oza nani? Ona foudre ezaka soda avec pete ya artiste. Donc ndongo olobaki kake quoi. Donc kake na foudraka, so omeki na foudra ye, opanzani. Donc Mais na ndenge ma mosusu te. Ozokakesi te bango donc. Ouais, mikolo na foudre so osakani na nga oza mpe na fe. Kake. Blague te, baotu baya ya problème na nga basenga da babolimisi. Batomboli ya mouchoir ya pembe, ya basenga bano de poste. Abandon. Bayebi ke, nalobaka te, bana poto bayebi nalobaka te, bayebi nga. Mais nde nakomaki koloba seke motu moko seke diambu seke problème. Motu aluki nga ba problème ye moko aseskizaka atiaki na se, donc naloba su makambo na ye te. Nde bopesi nga conseil. Tomonani. Eh, ve na nga gila. Otanga mpe komoko te. Tomonani, faut otanga. Ve na nga Chibe Chibango ayebi ye. Faut oloba, Nazoloba. tomonani. Ve na nga Guylain, eh, ve na nga Chibe Chibango na kati ya Paris, eh, ayebi. Ayebi apesi nga conseil, eh, affaire Kadibula na ve na nga Dela Kimbamba. Nela abena eza na Luanda, bayebi donc na attend otanga te trop de publicité apesi nga mbongo te. Donc la foudre, désormais la foudre aza na groupe. Yeah, nouvelle vague. Des El vies. King, vie ya Queen. Voilà. Donc place esengaki na ya nde yango. Donc c'est Voilà. ça, place oyo ebongi na ngai yango oyo. Bozalaka mi te, bozwa ba flash ya sika mwa Ya ba minene. sika. Na sika kala boteki na dada boteki na Moshelmuka ayebi. Afe na ngai Ismaël Timba na Paris bayebi. Donc mote ya bo préparer déjà. Bosabonaka déjà trop na vie ya TV Monde. Voilà. Vie ya TV Monde. Via TV, ah, Via. tala Via dinata. Monde TV, quoi. Bosabonner. Via TV Monde, voilà. C'est ça, quoi. C'est ça. Bosabonaka trop, quoi. C'est Ok, Dina, moi, mbote, ça bien, na balance, oyo, ba olanda Dina impeccable. Mobala muscle. Bon. Donc, sala moi genre, ba oyoka yo. Mama salam. Bon, nayebi ke na niveau ya libanda mboka, mpo na kolobaka ke na balibanda mboka Dina impeccable epasa mpe na mwa baoyo ya ye balingaka ye. Donc veut dire premièrement botala nanu kolela ya mwasi ezotalama des fois te na vie ya TV Monde. Botala vraiment oma mosala oyo tosali, oyo Dina impeccable asali. E omba na mbonde ezoya, destin ezoya, bafilme eza ebele me ezoya. Bambote na ngai eza naopesaka ba mama Widin Luweya, mama na Eliezer Kisonga na Belgique, mama Sabe Tembele na Boston. Naopesa mbote na ngai na Nataker, Nataker Mobutu, encore un mot, la maman de bébé Widina. Donc wana bambote ebele na Jenny Lema Aquarium ya mboka, bambote ebele na maître animal ya super gaucher, l'homme au chimata na niveau ya poto kuna, bambote ebele masa na ngai Dina impeccable ye oyo azali vraiment. Donc bato aleki ebele aya baoyo nabwaki te, bolimbisa nga. Hervé Aurore Majestic, Hervé Aurore Majestic, mon papa, mon maître Hervé Aurore Majestic, le mignon garçon Hervé Racias. Mobala pembe. Ouais, Hervé Racias Lokela. Ok, toza kotela la foudre. Mwa mbote esala mwa bien na balandi oyo yo bao balela la foudre, bao bazo soutenir la foudre, bao donc yo moko oyebaka makambo ndenge ezalaka. Mbote ebele na Juna Bekes na kati ya Belgique. Juna Bekes, mwasi ya kitoko na kati ya Belgique. Nasi Karla botenge na Dada botenge na Osielumuka, une américaine oubliée en Paris. Hein, ve na nga Delar Kimbamba na kati ya Luanda. Mbote ebele na Karine Bento na kati ya Paris. Ve na nga Ismaël Simba na Paris. Donc masa na nga Shadrach Katoto, Shadrach Katoto na kati ya Luanda. Jenny Lema Aquarium mboka Igat Kalala, Jenny Lema Aquarium mboka na kati ya Magistère, Igat Kalala Mami Nzumba na Paris. Donc bambote ebele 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 na Redine Kibuku, Redine Kibuku, mwana mama aimé mwaka na kati ya Paris, bana Saudi coiffure na bango ya bien. Redine Kibuku, Arline Bemesa na kati ya Londres, na bosali banga moko Odile Odia na Afrique du Sud, ba gros bisous. Jojo Walji bambote ebele, Jojo Walji bambote ebele, wana deuxième star na biso, toka na deux stars na famille. Ngai, ngai aza na États-Unis, donc na star ya famille Black Tea. Ok, merci beaucoup. Nakanisaki kaka ba star yango eswiki nango kaka na nouvelle vague olali oloti olobi nanga eza théâtre, mais nzambe mpe asali makambo yango eza ya makila. Donc soki otie pota aribimi au lieu de makila rouge, mais Bito ina ina aribimi te. donc Bito ke ina te, toke pe, toke- Non, toke boke ina te, tangela yango toke te. pe te. Ka Voilà. yango nde toyebi esili. Donc, Parce que eza déjà bato oyo récent. batanga baina wana kutu omonaka mpe eloko bango Aso basalaka. bavanda mpe na bandako. Bavanda na bapalais, batete mwa Oyebi te bakope mama mosusu. fille ya molakisa aleka na ina. Ah. Nayoka te, namona mpe. Mama fille aleka na ina te, mais aza deux fois te. Donc aza mabe, donc omoni ye aza mutu mabe, donc nyama na scène. Et puis na génération na ye, génération ma fille ya bayebaka ke motu oyo aleki biso. Dina, Mwana mai na biso yini kote aleki biso. obomanga. Bayeba yango. Tu vois, namona théâtre to moni kozala fanatique ya motu oyo kote ozali nde ya important. Eza mosusu bajoua na bagroupe moko boye, asepela nde président na joua te, baza ebele bavandi ka po avanda peut-être mpona succès to mpona aza intérêt moko azolanda, mais en réalité là avanga na kuza ba président tana mpe président wana Oyekeli na koloba. azaloba sina pardon, akovekaka nga te. Mais biso awa na groupe ya nouvelle vague, mare ye mosoko ajoue souvent ya mawa, yo meme okolela na scène. Yeah, pardon, Mère nakoloba, ajoue, nakoloba boye. Eza na bacouple ebele, ya na bacouple ebele, mwasi na mobali babundi na butu, na ntongo mwasi azwi biloko na ye, akangi, akeshe bango. Bu Nzambe alalaka te, azozape bu atombe na théâtre ya Mavia, atali tabla Mavia, façon mama azojoue, façon mama azoteya bango na scène, ye moko afala bi te, nazonga na ngai, azwi biloko nyonso, nazongi. Mais oui, hein. De Mama Via azongisa mabala ebele. Mama Via ateya basi ebele te, mibali ebele, mabala mpe kota na kimia na scène. Ateyi bango, bato na ndako bafandi, baolanda ye na TV, mabala ezongani, basengani bapardon akoza Mama Via. Mais oui, hein. Donc omonake Mama Via aza deux fois te. G. Eh. Mais oui, hein, moto biso toba éducateur de masse, toyebi masse, mais ba masse anga Shadrach Katoto na Angola yebi. Ba Jojo Toka, Jojo Toka, Jojo Toka na kati ya Paris, na ozela western nanga. Jojo Toka na ozela western nanga. Masse nanga c'est bombomba. Donc ba toba éducateur de masse, toyebi masse. Donc mère ba bato mo ba tracer banzela. Bafilme mosusu baoya jouer, baolanda ba idéologie na bango, baa bato kofélicité. Soki okomisi ma vie, osali lisumu te, olobi nga normal. Donc soki okomisi bango le molo ofanda, obi ah, nakomisi kaka, nakomisa ye meloko te. Voilà. Okocomprendre, donc c'est ça. Ok. Merci beaucoup, merci. Nalingi bino mwa mingi, nalingi bino mingi parce que lelo nde nalalelaki bino, nazalaki na bino. Donc moi koremercier Mama Via na oyo azosala bino babien, oyo azosala bino esala mwa bien. Lelo bozoloba boye, bato batali remerciement. Lobi ntango okolongwa, tokolekisa image oyo, tala azoloba malobaki nini wana, tokoseka. Mais soki ezalaka bocontinue ti suka wana, bozala toujours félicité. Mais soki ezalaka na o nga mwa ya 10 ans, nakolakisa yo eloko na yo. Dima olobaka boye, la foudre olobaka boye. Juste olunga mpe tayokoma mwana 100 ans, mpe okoma na koma da koko simisi toya. 12 ans kuta ya lelo te, mpona koma na 12 ans, combien de ans? Eloko nakolobaka ke ata folo, moto atona na bolamu aza te, ata fololo ezalaka na banzube nango. Ouais, moto abungaka. Eza na bato mosusu, Mafia afasona bango, akomisa ye mpe mutu na bapoto na bakini. Ndeti nani? Loba na. Eya neti ye Mafi apesi ye sens moto. Mafi asalemama minene kutu oyo nga dine impeccable no asali yango te, et puis am so kosala yango mpe te. Mais lelo lelo nga koma lokwa ye, lelo oyo alinga misala lokwa Mafia, lelo oyo Mafia akoma ennemi na ye. Siko bongo kaka ngai dina aloba nini, ngai nde ngai nde ebele bakanga kutu santa bakenda, namonaka eza vie. La vision esengaki bongo. Donc passé na présent ya biso. Esengaki bato balongwa, eza destin Nzambe, mais proposa yango te. C'est ça, ouais. Na fini tololoba na ndenge olobiki na kolongwa te, na kolongwa te, jour olongwa esala soni. Soni, voilà. Nzambe moko yebaninga na biso. Soki lobi na biso ye moto ayebi. Olongwa place moko boye po mati place moko boye, toyebi destin Nzambe te. Nzambe ayebi makambo na ye. Toata obeta teke biso a 100 tokotombele, non, mais tokombelaka milimo wana nde ya te. C'est ça. Koloba eza tobeta mwasi te trop trop na bato basabone trop, basabone trop na site na biso ya sika, site na biso Vie ya Monde TV. Vie ya TV Monde. Vie ya TV Monde. Onosanga boye ko mwana vie ya mwana 10 alekela. Bosabone trop na sika la, s'abonner déjà. Iget Kala na s'abonner, nani, Mami Nzumba, Mami Nzumba s'abonner, ba Anastasie Lembi bosabone trop, bave na nga Chibe Chibangu na kati ya Paris bosabone, ve nanga Gilaki nani, Adelaki Mama na Luanda s'abonner mpe kaka mpo mama mwasiki ezoya, badestin ezoya. Destin ezoya, omba na mbonda, mama batomboki. Asiki ezoya. Ezokota kota. Franchement. Ezokota. Awa ya awa eza teke topesaki deya kuna na site, tozelaka bandenge bakotelaka biso. Awa ezaki ya site, eza ya biso moko. Ya biso tosali moko. jour tolinga tokotisa, tokotisi. Ya biso Toza susu moko. Toza teke tozala dépendant na site moko boye, aya kotisaka bafilme après 2 ans, 3 ans, non. Awa ezaki Biso biso moko. moko, ozobi lelelo ekota. Lobi lobi ekota. Tolingi bino mwa mingi, bina mwa remercier esalaka mwa bien quoi, côté ya maman chaîne mwana ya 10 ans nyonso, et puis na bafan na yo, et puis yo moko quoi. Moment oyo nde nayaka mabe, parce que ngai na vie nazalaka reconnaissant makasi, nazalaka reconnaissant makasi na vie. Soki na moment ya remerciement, donc nayaka mabe, nazwaka ma position. Mama vie ya Queen Mada yaya, c'est l'ambiance, biso toza na ambiance. Pardon. Voilà ma banque. Pardon, mama fille ya Queen Mada, kilo ya monde, autrement dit l'état molakisi. Merci mama na opportunité ozopesa mwana oyo dina impeccable yarga mobala muscle. Donc béret rouge kaka na mesana koloba, parce que nakuta babosser na nouvelle vague, nakuta bagrand, donc oyo bayaki so atelemi, donc atelemi. Me nga dina Opesanga chance oza mpe parmi bango. Et puis na moleka bango mpe. Nasi na moleka bango, bango bayebi na moleka bango kana kinga. Merci maman. Merci vraiment, merci. Vraiment. Et puis merci na fan na biso oyo baza balingaka nouvelle vague de vie oyo ba consommera ba film na biso. Merci vraiment na ba ba vie na bino esalaka biso bien. Merci na ba Moi, ba conseil. remarque, voilà. Oui. Merci mpe na baremarke na bino, toyokaka yango mpe tomonaka yango. Esalaka so mosusu dina na film oyo asalaki boye, prochaine film nabongisi, parce que soki bolobi te, mwana bongisa eza te. Alors baremarke ya bino esalaka toyeba bafaillite na biso, baremarke ya bino esalaka toyeba ndenge tokokumbela mosala yango. Donc merci vraiment bana poto, donc France, Belgique, wana bayebi kuna nde ma place makambo ezali. Donc merci ebele. Voilà. Moi, numéro la foudre, ça la bien quoi, le téléspectateur, non, voilà, non, voilà. Judo Toka, Judo Toka, eh Judo Toka na kati ya Paris, yebi René Kibuka, mama Aimé Mwaka, contact na nga eza 89 plus 243 89 76 77 686, plus 243 89 76 77 686. Na Facebook nde la foudre kake privé. Facebook na liboso ese tona soki une demande na yamba te. Maintenant na deuxième Facebook, la foudre kake privé. ML Star Gilio seli bambo mama salanga de balor tofa star bambote ebele nasi Carla boteke na kudada boteke na kosielumuka ye na américaine obli appareil. Voilà. Dina peut se mon numéro, bah, téléspectateur, non, bah, là, non, ça, moi, j'aime bien. Bon. Moi, hein. Nakopesaka numéro, yebi kaka mosala biso, esengaka mpe mwa chombo chombo, moi j'ai des fb, moi WhatsApp esaka biso mpe mwa ba bo tonto quoi. Voilà. Donc bafani tout oza mposa Dina Impeccable, Facebook Dina Impeccable Yarga, Dina Impeccable Yarga, omona nga moko. À part fb, numéro na nga ezali plus 243 089 36 410 35. Voilà. Plus 243 89 36 410 35. Donc wana WhatsApp, mbamo mbamo, chombo chombo, mbamo mbamo, ozwi nga. Bah, bisous. Nasi Carla, nasi Carla, bote ke na koselumuka, bote ke na bote ke na kodada, bote ke na koselumuka. Nasi Carla, Dina Impeccable yeyo, nasi Carla, bote ke na koselumuka. Anastasie, Anastasie Lembi, Anastasie Lembi, bambote ebele ebele ebele. Voilà, merci beaucoup. Na ndenge bozalaki na ngai na ebandeli ntina suka. Sans oublier toki na okanga biso place. Voilà, sans oublier nakanga bango en plein de répétition pendant répéter dans bimisi bimisi bango kaka boye, parce que bino boyebi mwana 10 ans, bozala toujours décité, bozala toujours ya kosepela. Donc asala bino makambo ora bien, parce que afandaka te. Pardon. Afandaka te. Yasvini Mvangu, Yasvini Mvangu na kati ya Londres, Yasvini Mvangu, ma petite sœur privée quoi. Voilà. Soulou Arkosi, Oh le capitaine là de là. l'équipe. Soulou Naïma Arkosi, quitté. Chouma Chacha, Ndekilinde, Kindion. Ndekilinde, Kilinde, Kindion, Kindion. Zulu Arkosi, Capo, Capo, capitaine de l'équipe Zulu Arkosi. Angola yobi Simba bango. Talaka nouvelle vague El Luanda Yonde. Zulu Arkosi, chef RK. Fifi Miel d'appétit, moi c'est Bisseka Lolemo. Donc on est toujours ensemble. Voilà. Galiza Tonga, Galiza Tonga na kati ya Lyon, na kati ya Paris, Galiza Tonga. De gros bisous. Mais yo na bwa côté. Ah, mpe na Yo posa na oyebi te. na bwa côté. Aza mpe na posa nango te. Nalingaka yo mpe te. Ape na posa nango te. Na bwaki Dina. te. Donc La foudre sa bwaki, Voilà. nga na bwako te, nalingaka yo te. Oyi mpe aza na posa na yo te. Voilà. Toyinana. Merci beaucoup. Na ndenge bozalaki na ngai elongo, bosilisi na ngai, nalingi bino mwa mingi, baoyo ya ngai. Donc nayebi ke bodecevoir ngai te. Heure nyonso bakombola bino na monoko na ngai, natika bino te, bino mpe botika peti na bino te. Makambo yango ezomarche bien, ezokende bien. Mama Simbi kaka, mama Simbi mwana na ye, eh, yo nani olongola eloka Nzambe te angai ye. Vraiment naza na mingi ya koloba te, na mingi ya kosamba te. Au moins na 10 ans ange de la presse. Donc bino boyebi ke mema bino makambo ya bien, makambo ya solo, makambo oyo marchera toujours, ya lokuta te, parce que soki oluki yango, osala baenquête, odécouvrir yango, oui, eza réalité. Donc nalingi bino mwa mingi, bambote ebele, bambote na baoyo ya ngai. Donc nayebi te nataka nani, naloba nani, naloba nani. Fabrice Nteka, le bon samaricain, bambote ebele. Gina Masola na Lyon, mbongo magie. Eh, yo nani? Lisi Sutila Mayasi. E ngai naleli ya dega, naleli ya trop, naleli mingi, parce que baoyo ya ngai, naleli bino mwa mingi, boleki tellement ebele, nayeba te nakanga nani, natika nani. Voilà, vie na nga moko Gi Makobo ya motema, barespect ebele, Héritier Kanda, bambote ebele. Bambote, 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 nalingi bino mwa mingi, mwa mingi, mwa mingi. Noja etenda na États-Unis, bambote ebele talaka bino o petit na bino masolo yango ezotambola nango kaka boye, ezomarche nango kaka boye. Hervé na Maroc ezokende kaka boye, donc talaka bino, bambote ebele na bino mingi. Nako décevoir bino te, nakozala toujours na bino parce que bozala deux cités. Je vous love, je vous craque. Merci. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Voilà, 10 ans.